wana za masolo mama mosali ya nzambe mama malila na kosenga pe mukolo moko okende kuna bakoyambo kitoko wana za bato bakota kapo babebisa reputation ya bato omoni mutu soka vanda kanena bato te za mutu mabe atanga pe na sumu kaka tango naona koti pa ya mama olangi te na banda pe koloba bongo bato mama olangi balinga bato te na bandaku bato mama olangi bazabo meza makamba lukuta. Parce que Moutoyo a sali na sala musique a zambamba na Yesu a za promotion ya ya mama olangi ndeni na lingaki nga ebi eta dam na ngati a za musaka tanga kutu na za muswahili muta musika menzamba salelie a salelinga musique ebi studio eza na mbongo ebele ba clip eza na mbongo ebele bongolaka makambo yo yanga Yesu abongolaka makambo yo yanga Yesu abongolaka makambo oyo yanga abongolaka makambo oyo yanga mwenye iko na mwa franga mali vraiment mukwe munisaidie ku kazi ya Mungu usaidia kazi ya Mungu iko mzuri sana kama unakamata makuta yako nasaidia maneno ya Mungu Mungu atakulinda katika maisha na Mungu atakulinda yenye inapotea katika yako Mungu anaweza kutosha bubaya na Mungu atakubariki. Mwenyeko na makuta ataweza kunisaidia mambo ile muziki isha gawia nilipika depuis 2007 mpaka leo aitokake niko napikana naye sina mwae niko veve mama batoto ine Mungu ananisaidia na batoto mais sina mwae mwenye atanisoutenir juu ya ile muziki. Bienvenue dans votre chaîne Mali la show télévision oyo l'exarabino biloko ya lelo kande na lobara donc chaîne oyo pona yo pona ye pona biso nyonso donc chaîne o nzamba lambi sikoyo merci mingi na bino nyonso boza vraiment assidu scotché na ba poste télévision na bino kolanda émission oyo donc bokundoli bokundoli c'est bien votre humble servante Elfie Mali la donc tozawana toza to ekokundola maman de komoko awa na province ya Kinshasa boyebi ke biso tozala mingi mingi na province ya Congo central mais toye na province ya Kinshasa koyaka koluka koyako se ressourcer koyako kundola nayambi mama Debora azali moko ya bayembi nankolo donc chantre chrétienne oyo vraiment azali ko sala parcours na yena nkolo malamu mama Debora akoya ko betela biso li solo nini oyo vraiment amemeli bandeko ya bandeko na biso ya internet to bandeko na biso ba abonné na biso balandaka biso na liste ya Congo télévision na ba abonné na biso balandaka biso na Mali la show télévision nini oyo mama Debora amemeli biso to ko banda ko pesa embote mama Debora mbote mbote mingi bonne santé Mama Debora to yambio lelo na kati ya emission na biso oyo to lingara mingi bande ko bazako tala yo oza mosali na nzambe me bandana ko pambola bana na yo banana ko pambola peuple de Dieu bazako landa yo siko ebongo to kota na mama likamo na biso merci na pesi na no mama Malila merci mingi mosali ya nzambe po ndenge ya mbingai na kati le sika oyo vraiment na mérita kite kokoma awa menzambe oya ebaki mokolo alelo pe ngai na kokoma oya lobi esika libota ekoma te akokomisa mutu yango ne nzambe akomisinga na kati ya chaîne oyo nzambe apambola mama Malila ndenga ya mbingai na pesi bino bana kati ya chaîne mbote mingi nzambe apambola bino pona kolanda ngai na kati na emission oyo na enango nzambe aprotege bino pona koyoka message oyo na memeli bino na kati ya premier ya lelo. Merci beaucoup mama Debora. Mama Debora azanani betela biso na solo parcours à mama Debora mbala moko ka chantre po mona ki sœur Marie Misamu to po mona ki mama Laure Mbongo yango pe mama Debora loko abanda ko yemba moi quelque part alobinga pe fona sa musique tondeni. Merci na motuna mama Malila tuningai na sepeli bongai comme tele na nviaki mbote na mona kandenge lor mbongo ayemba kanae na Mari Musambo ndenge Jésus asalelaki bango me komi pe na tour na ngai Jésus pe asaleli ngai apesinga message yango nde ngai pe na yembeli nzambe na bombo mama Debora azo sambela na église nini na sambela kana si femsi ozali na département nini na za na M13
M13. Mama Deborah na kosambela na CFM sibino bato a CFM sibozalaka la moi ba makamakasi makasi mingi. Pona komona mama Deborah pe ko bima pe ko yemba bo seke mama Deborah asilisi ba modile to ba nzela nyoso boleka kawana ba jeune ba 40 jours ba jeune ba 20 jours ba sacrifice ba nini. Est-ce que église epesi yo pe mbano déjà to pe sio déjà ndingi sa to permission ya ko bima libanda to ya ça la musique déjà. Merci beaucoup nakati ya CFMC vraiment bazala na bango na makambo makasi. Kuna Jésus-Christ a elibiso matea nde oyo tolandaka mutu okoki kobika nakati ya deliverance. Donc nakati ya deliverance nanga avana kende ko luka deliverance déjà nazalaki mwana muke na embela nzambe na église ya protestant. Mais na bandai ko ebate tango na luki deliverance et pas à maman au langue nzambe wana salelinga apambolinga na sali CD donc nazo koba puisque tozana nous sommes à guerre jusqu'à la mort mais avec Jésus tout va bien soko landi Jésus bitumba nayo ekozala makasi mais nzambe akolongisa yo yangwana nga na sali CD wana. Maman Deborah, ça fait combien de temps oyo ondimela nzambe, ça fait combien de temps oyo oza na kati ya musique ya nzambe? Bon, na ndimela nzambe na koli na église protesta, na bala pe na protesta, donc na yeba ba vie makasi te, tindenge liwande kabolinga na mobali. Na za veve, mama bana kate. Ça fait combien de temps oyo bandi na mama olangi? Parce que lobi ke obi outaki na protestant, siko yo komi na CFMC. Na sali na mama olangi. Na matea na sali 12 ans mais na sali 15 ans na kati ya CFMC. OK. Bongo koyembela nzambe banda bo mwana donc age nini obandaki? Bon na bandai koyembela nzambe na église ya protestant na zalai bilenge ya mwinda. Église ya protestant na Isiro de place na Koli na Tuluba. OK, merci beaucoup mama Deborah bandeko balandi ndenge na lobaka TVza radio te tozana mama Deborah alobi ke aza chantre munene aza mama moko ya kati ya église mama olangi CFMC bandeko balandi tozomona na kati église mama olangi ba mbuma ya malamu ezali kobima tokwa tomoni mama Deborah boye c'est que nzambe vraiment atie loboko a pesingolu poye asala mosala nae. Mama Deborah yebisa biso nanu osali single to ezali album ozana orchestre na yo osara non ndenge nini po osala kina obanda kina no ndenge nini po eza album ya liboso to deja osala deja ba album. Bon, merci beaucoup mama Malila. Ngai na sala nanu orchestre te mais po na sala CD oyo eza mosali ya nzambe moko ezalai ke lelo pe aya ao asala kana ministere asate ta mobala kufaki nde to bandeko kusangana na chambre haute azoka ndenge nazo yemba bongo nzambe atushaki po nzambe asala kana kati ya mutu ndenge nzambe atusheyo obengi nga na chaîne no lelo nzambe atushaki mama wana kombo ne mama Josephine Mateka azamu sakata azambamba na Yesu na kati ya ministere mamana tanga tala ki bonazo sufri ta mobala kufaki alobite lokola lingi nzambe mingi azo salela nzambe ebongi natia e star abeta musique akota studio bongo nzambe wana kosalela e posoki na pesi mbongo a commerce ta msusu akokwea mutu akosoutenir e akozalate nde mama na nzambe salela ki alobite ana priere nzambe apesa yo respiration ya nzembo nde na vandaki mwa mikolo na lala kakobondela na butu nzambe apesa nga nzembo na memeli mama wana esali une semaine ta mama na touche mbongo nde akenda nanga na studio na koti studio na beti miziki nanga après deux semaines asombi bilamba abengi batu na kiosala clip na ngai. Est-ce que tokoki koyeba lokola nanu pe bandeko nanu vraiment ba découvrir mama Deborah te ba découvrir mama Deborah na kati ya chaîne na biso oyo? Est-ce que mama Deborah koyeba kosala biso nzembo oyo esimbaki ndeko na biso oyo mpona kotia misolo na ye apesa mama Deborah asala clip apesa mama Deborah mbongo akota studio? Merci beaucoup na okoyemba ngo. Na kotambola elongo na kolo na kotambola elongo na kolo
butu na moye na kotambola elongo na Yesu na kotambola Moïse atambola ki elongo na kolo Yesu Daniel atambola ki elongo na kolo Yesu ngai butu na moye na kotambola elongo na Yesu na kotambola ngai na kotambola elongo na kolo na kotambola elongo na kolo butu na moye na kotambola elongo na Yesu na kotambola esengwe zali na moto akotambola lima esengwe zali na moto akotambola lima katina mibeko na yawe katina mibeko na kolo esengwe zali na moto akotambola lima esengwe zali na moto akotambola lima katina mibeko na yawe katina mibeko na kolo papa te mama te akokoti sanga na lola kaka Yesu mokonzi nanga elongo na kondi mananga papa te mama te akokoti sanga na lola kaka Yesu mokonzi nanga elongo na kondi mananga Mbongote ndakote mobalite yangotende zela ya lola bien-aimé kaka Yesu mokonzi na yoe elongo na kondima batela kondima batela papa te mama te akokoti sayo na lola kaka Yesu mokonzi nanga elongo na kondima nanga mbongo te famille te mwana te akokoti sayo na lola kaka Yesu mokonzi nanga elongo na kondima nanga papa te wewe mama te akokoti sayo na lola kaka Yesu mokonzi nanga elongo na kondima nanga merci beaucoup mama Deborah vraiment wana eza evangelisation ezali komema ba âme na kati na mosa na nzambe vraiment kopesa ba assurance na bandeko na biso oyo vraiment baza kotala biso mama Deborah komona yo na kati ya CFMC oumeli pe pona nini kaka mutu moko abimisi mutu parce que bino na CFMC kuna bozana bato mbongo ebele bozana bato yo bazala mako kipe ya ko salisa yo ba 3-4 albums boza pe na bato ba koki ko sala ke mama Deborah pe abimi pe lokola bato mususu to monaka mais pourquoi ezui tant mulai bo pe ka mutu moko o andimia sunga yo o monite ke église pe quelque part na ebite sokolo banini bon merci beaucoup na motuna mosali ya nzambe mama Malila na kumisi nzambe ndengo tuningai oyebi kosunga mutu ndengo benginga na chaîne nayo awa na pesi eloko te me nzambe wana tushaki olelo kena kutana mosali ya nzambe na mama Deborah pona sunga e ndenge mama na sunga kinga na yebi ke bato mbongo bazali mama na pe aza mutu abozwi nzambe nde atushaki e posoki nzambe atushaki e te donc akokai pe ko pesa ngai te na kota miziki wana ponga moko nazaki na possibilité ya kosala miziki wana te eza ndenge moko na batu wana mususu bazali soki nzambe pe atouche bango bakoki pe kosalela ngai lokola pe nzambe atouche yo donc eza malamu po yo pe oza mwana nzambe seke eza malamu mingi ndenge obengi ngai
kaka ndenge moko nzambe atushaki mama na pe atusheyo nzambe wana pe akosala ko kipe ko tushe batu msusu po msala nzambe kende libosoma vraiment nzambe apambola mama oya songeki mama kombo na enani mama Josephine Mateka mama Josephine Mateka vraiment tika nzambe apambola yo mobali ya ba veuve a comblé ba vide oyo vraiment ezangi kati na yo abate la bana papa ba orphelin de nzambe asunga yo asunga na libota na yo ya kosalela ya kosalisa mosali na nzambe pe kokotsa studio boy mama Debora yebisa biso nanu tangu yo bandaki musala ya koyemba tangu yo nzambe abenga kioto appel ozwa ki appel ya nzambe ba seri wana okutaka banani bazai koyemba na kati ya elanga na nzambe. Merci beaucoup namona ka basali ya nzambe bele bayembaka ba Moïse Mbie ba Mike Kalamba ipe bayembaka ba Lor Mbongo ba Mari Musambo donc baze bele ba musupe na ebi kombo na bango te basera minata bayembaka bele pe bazo bima nazomona bango ba mama Godé pe bazo yemba donc namona bango ndenge bayembaka elongo na nzambe. Mama Debora biso basi surtout bino basali na nzambe bozo silisa batu baposa ya ko salela nzambe baposa ya kosala musala oyo bo bokomi lokola kaka batu a mokili oyo yemba frère Patrice na luki mokili na kuti ngone église bokomi kosala ba sex tap kotinda ba photo a mitakala ko se filmer bino ka basali na nzambe ka ba yembi na nkolo. Lelo mama Debora lobi ke na etandoike awa azali veuve azali mwasi oyo mobali asi akufa me mutu boko bope ya poto ko ekotala yo abi mama Debora na moni azana nzoto na lingi na ngaye mama Debora na lingi na produit yo me avant na produit yo tindelanga na nu kangana nu mwa photo moko bo tindelanga mwa libele pona nini bino basali ya nzambe bokoti na kati ya bilengi ya mokili boy okoki koloba nini na likambwana. Merci beaucoup maman Mosali ya Nzambe. Na motuna wana vraiment baza basali ya Nzambe. Nzambe ye moko akojije bango ngana ko kojije bango te parce que mutuna mutazo sale la Nzambe na par na ye. Ce qui bango bazo sala ezangate. Bien sûr baloba ke ce qui musapi moko ezoki nyoso ekomi makila. Mais Nzambe moko justice ya Nzambe na bango ndenge basali ki alias na Nzambe. Mutu na mutu azo sala alias na ye na Nzambe na ye. Ngape na sali alias na nga na Nzambe na ngai. Yango wana pona bango nazana mingi ya kolobate. Album ezana combien de titres? Nazana 4 sasona sala me moko kande na sali clip nango. Oh uto yemba siko. Oui. Ko titre nango nini? Tambola na obanga Nzambe. Yami baleza li. Yami baleza li ezana image te. Kombo nango ni titre, deuxième titre. Ndimela Nzambe ya kosala. Troisième titre. Troisième titre, Zanze Mbomoko na sala, ezana munoko mboka. Na munoko nini wana? Eza nazamu ta na libota noirite. Manenga peta. Vraiment toyo kangona nwa loko peza nzembo ya munoko mboka ta musupende kona bino mobo azamu sika ayoka mungo munoko na bino kala ayoka mwa bien ko sa pe lengi kuna bandeko bazolanda biso. Ike motemani wakunda bukai Mungu akusika Mungu nangana akusika like moe Mungu nangana akusika like abana baba wakunda bukai Mungu akusika Mungu nangana akusika like moe Mungu nangana akosekalikemu abana guwewo wakunda bukai Mungu akoseka Mungu nangana akosekalikemu Mungu nangana akosekalikemu wana ezamu no kwamboka la bino. Oui. Wana titre nango nini? Bo titre nango ezali ke ata eloko yo olingaka yango mingi Nzambe akozwa ata mobali
bolinga ka ye nzamba kozwa puisque yende aza kolo biloko ata mwana o linga ka ye mingi nzamba kozwa po yende aza kolo biloko 4e titre ezali 4e titre ezali nzembo na sala ngona lokota ba satrafike ngona zamo yembi fona sala minoko nyoso na sala ngona mnoko amboka ba satrafike toko uyo kape merci beaucoup A kolina wale toka mie ndeko kanina ema A baba na mama toka mie ndeko kanina ema ndeko yoyo ndeko ndeko endeko ye mama endeko kaye mogile momo balo ndeko yeye ndeko ndeko endeko ye baba Ende kokaye mogile momo balo Eluka nzambe na tangoyo Eluka nzambe na tangoyo Oye ye moginza pae moginza pango irire mo Moginza pa moginza pango iririme Voilà, merci beaucoup vraiment wana na betelio maboko maman Deborah. Félicitations Moussala vraiment ezali mungongo pe ezali. Donc na ebité ba répétition na yo répétaka wapi, o répétaka jour nini, pe nini osako zela na bande ko na biso baza ko tala yo sikoyo. Na ebité maman Deborah zo ze ali bala, maman Deborah pa za veve. E ko pe ro ya na ngo bo ya te ke se lelo papa moko bo aza na epe bino bolinga pe ka o lokola epe akufela mwasi nga na kufela mobali eh bino kuna zarabongoti eh mama Debora zarabongote bino na eglise bino zarabongoti veva obala na mwasi akufela mobali obala kana mobali akufeli mobali oh ezaka na kati eglise te normal meza bongo konzambe asala ki mobali moko mwasi moko ezaka na kati eglise te ko mopanzi na musungi ya mokuwa na bongo sora za divorce arobala yote po za okufela mobali bo soki aza divorce wana eza mabongisi ya nzambe toko yeba eloko nini esala ki ya divorce pe ndenge ba mokili pe ba yembi eloko nini o esalaka a divorcé Luka Oyeba. Vraiment. Yebisa biso na mama Deborah répétition répétara wapi na ebité ba jour nini ya répétition mama Deborah lokola aza na bandeko ba accompagner ka est-ce que église moko bopé ko kipe ko inviter mama Deborah aya ko sala aya ko prester. Bon, merci beaucoup. Na église pe ba ko kiko invite ngai na kei na yembi eza na problème te puisque na zo luka lisungi moye zate mutako produire nga vraiment azate po musique na beta banda 2007 soki mutu normal azalaki de kala na komi musika pona eza do nzamba pe singai na yembe la e mais mutako produire nga azate neti banjembo ya sima wana moko na dimisi na te eza na flash wana ya clip mais mi bale wana eza na audio fona pesa ingénieur mbongo pona binisango siko ba répétition au sala wapi ba répétition comme tel na sala te pona za na moyete ba répétition wana eza bilo moko ifoza na place ya ko sala ngo ofutaka ozana batu pe ba ko accompagner il faut futa bango mengana za na mwaite nzamba ya respira kangaka njembo na koti na studio na beti muziki na ngana bimi ba pesi penga sede na ngai ah ok bongo sikoyo mama Deborah soki ba relation ni noza na ngona ba sel na nzambe na ebite lokola bino pe bato ba mama olangi kuna bozala un peu moi ya kobenda na pembeni na ebite est-ce que ozana ba relation malamu na bande ko na oyo ba yembela ka nzambe ya basi to ya mibali bokuta na kala ba convention bokuta na la ba séminaire est-ce que ba yebi pe que maman Deborah pe moko azali na kati ya église a sifem sito maman Deborah avanda na eka ye moko azela kaka ngonga ya nzambe e beta ba benda e lokola ndobo de na vanda ka ba yebinga na kati ya église bon na ba département place na zalaka poto za na ba classe na biso neti M13 ba ninga msupe ba yebinga
ndenge na uti koloba ke soki nzambe asimbi mutu pe akoki kosalela ngai akoki kolakisa nga place ya ba repetition banini mewana nano ekomite lokola ekomi epa na yo oza mosali ya nzambe lelo pe ointerveni seke na monike na nzela na yo mpe nzambe akosala pe na omona bolamu amen. Mama Debora, nayebi te koyebisa kaka bato ya CFM cité yebisa bato nyonso nzambe akela ekelamu nyonso oyo nzambe akeli ta mosusu mpe koyoki kosimba maloba na yo koyoki kosimba ta moto moko aza na mbongo na ye aza na eloko ya kosala te me aza mopakano asimbami nzambe asimbi abi asunga mama Debora. Nayebi te mama Debora akoyoki koloba nini, tala vraiment kamera loba posa ya motema na yo na bandeko baza kotala yo. Merci beaucoup. Na ye kaka epa ya bana nzambe atuka oyo nzambe akosimba motema na ye apambola misala ya nzambe miziki oyo eza malamu okobenga na numero ata ya chaîne oyo tenga na osepela yo pesa numero na mama Debora. Oh, merci beaucoup na opesa numero na ngai mutu nyonso aza na lisungi asoutenir ngai naza veuve mpona miziki oyo na kontinue musala ya nzambe kosala malamu tango koya kopambola ngai eza teke nazozwa mbongo wana nazokende obwaka ngo to na nzela ya mabe nazosalela nzambe ekobikisa yo quelque part mpe soki makambo moko ekangamaki na vie na yo nzambe mpe akosalela yo mpo nzambe aza nzambe ya baveve yango wana lokola nzambe abimisi nga veve nasalela ye na kati ya koyembela ye ta mosu nzembo wana mpe ekokangola libota na yo yango wana nasengi na bino bana nzambe bopambola miziki oyo mpo mosala ya nzambe ekende liboso nasala mpe baklipe mosusu ya mingi ya koloba eza te oyo ayebi aza rekonesante epa ya nzambe oyo apesaka ye pema oyo ye alalaka na pema ya nzambe akopambola mosala ya nzambe okoki kozwa mbongo na yo osaleli nango mokili me eza na litomba te me ntango opamboli mosala ya nzambe yebake nzambe wana akoki mpe quelque part opesa mpe témoignage ke mama moko alekaki na émission nazwaki mbongo na ngai na pamboli ye nzambe wana mpe asalaki bikamwa na kati na ngai. Merci beaucoup. Numéro ya téléphone mama Debora. Bon, numéro na ngai eza 081 84 95 694 081 84 95 694. Nayebi te mama Debora, est-ce que koyi koloba pe na munoko ya mboka na bandeko baza kolanda yo lobela biso susu na munoko ya mboka parce que biso bandeko mosusu baza pe na musika bakotala émission oyo ka ndenge ezalaka munoko ya mboka esalaka bien soko lobi pe mwa moke kaka ndenge osengi lisungi wana senga yango lisusu pe na munoko ya mboka ekosala pe lisusu bien bayebake oyo mpenza aza ya biso. Merci beaucoup na oloba mingi na Swahili puisque munoko ya mboka penza na loba yango mingi te. Bon, merci nitasema na Swahili mwenye iko na mwa franga mali vraiment mukwe munisaidie ku kazi ya Mungu. Kusaidia kazi ya Mungu iko mzuri sana, kama unakamata makuta yako nasaidia maneno ya Mungu, Mungu atakulinda katika maisha na Mungu atakulinda yenye inapotea katika yako. Mungu anaweza kutosha bubaya na Mungu atakubariki. Mwenyeko na makuta ataweza kunisaidia mambo ile mizike isha gawia nilipika depuis 2007 mpaka leo aitokake niko napikana naye sina mwae niko veve mama batoto ine Mungu ananisaidia na batoto mais sina mwae mwenye atanisoutenir juu ya ile mizike. Kama utanisoutenir iko mie njo nitakubariki me Mungu njo atakubariki. So takuwa wakati kuniona ku televizio Mungu naye atakusaidia akishati Mungu ababariki. Aksanti mama Debora, Mungu akubariki. Donc tosengi vraiment bandeko baza mitema malamu mabele ya kolona yangoyo kolona na libanga te po ekobota te lona na zelo lona na mabele oyo penza nzambe ye moko abaloli bien aza ko arroser tongo midi pokwa okomona penza elanga na yo kobota malamu pe kozwa mbuma malamu. Mama Debora aza wana apesi numero na ye tokomi
koma vraiment na suka ya émission na biso ezali mbala ya liboso aleki na émission o mezali ya suka te parce que bo mona rapé ba clip ya mama Deborah ekoleka awa na chaîne na biso o vraiment bolinga ka mingi mama Deborah to komi na suka ya émission na biso o lobi bien na swahili mais pourquoi pas oyemba ki pe nzembo moko na swahili oyembi ka na munoko mboka na bino oyembi na munoko ba centre africain oyembi na lingala po ani o boye ko yemba na swahili. Bon, merci beaucoup. Nazape na nzembo o na sina yemba eza na kati ya flash nanga na binise eza wana eza na image te naza na ngope. Ah, nzembo swahili pe zali. Donc ba bande konanga ya ba swahili bande konanga ya katanga boza la vraiment apaisé ba o ba yo ka swahili donc na ba Kenya kuna mama Deborah aye abosani bino te ba ayebi ke bino pe bozali boroyo ka pe ba nzembo na bino na munoko mboka. Mama Deborah to komi na suka na ebite po na mokolo ya lelo na ebite nini suso koki koloba na bana nzambe nini susu penza ba projet ya mama Deborah soki lelo mama Deborah a suis producteur mama Deborah a sa ko envisager a sala lisusu nini a rosuka kaka na 4 chansons ana to ro sala lisusu ba multiplication to nzambe rosenga susu inspiration po bat musu to mona ya mama Deborah a bandika ka boye na nzembo moko mi bale a suis producteur ye wana yiluki na eto mona ka bango lisusu na nzela te ba bunga est-ce que vous allez appeler lolenge mona yo te mama Deborah. Merci beaucoup. Ngai na rubi ko bunga te puisque na sala alias na nzambe na za combattat jusqu'à la mort. Donc ko ya Jésus nde ko kabolanga na nzambe. Ko sa nzambe ma watru fo na e ba nzambe tili wasoki nzambe asalelinga na yemba na ko yemba nzambe atali ajite elo moko te na ko yemba nanga bana nga peso balingi ba continuer pe ko yemba. Ma projet d'avenir, maman Deborah, invité. Parce que bat musuba za la raso kinza ba pambole lokola bino bataba CFMC on a sali orphelina on a sali école on a sali soki bilanga na sali bo na sali bo pona mama Deborah ba projet zaline. Merci beaucoup soki nzamba sunginga na usunga pe ba veve na borfele na usunga pe mutu nyoso po ezaka ka borfele tena ba veve me ifo kusunga pe bana oyo ba papa na bango bazate na basi oyo bakufela pe mibali na kusunga bango nzambe pe oyiko salela nga musale za na kati ya eglize ata na CFM site na oyiko kusunga musala nzambe est-ce que bino bosala ango ko mutukutu boza na famille moko bozolo ba etat d'âme bon église mususu kutu rosala ngo parce que bino ndeli kamba etat d'âme nde wana makam na bino na ebite se pe moneli nga pe etat d'âme ndenge nini ato vandi na wa bino bata ba etat d'âme wane za masolo mama mosali ya nzambe mama malila na kosenga pe mukolo moko okende kuna bakoyambo kitoko wane za bato bakota kapo babebisa reputation ya bato omoni mutu soka vanda kanena batu te aza mutu mabe atanga pe na sumu kaka tango nao na koti epa ya mama olangi te na bandape koloba bongo bato mama olangi balinga batu te na bandaku bato mama olangi bazabo meza makambo lukuta parce que mutoyo asali na sala muziki azamba mbana Yesu aza promotion ya mama olangi ndeni nalinga kinga ebi eta dam na ngati aza musaka tanga kutu na za muswahili mutamusika menzamba salelie asalelinga muziki ebi studio eza na mbongo ebele ba clip eza na mbongo ebele bo asalela inga ndenge nini eza masolo batu balinga ko baby sa reputation mutu ata e mama zaki na bolingo akolisi meme bana o ebi bangote ata bana ya mama bo batikali bazo sala musala nzambe ndenge nzambe alingi meza nde batu baze ebele nde omoni na bilanga kolo batu bazake ebele zaka ate mutu nyoso nde bakoki kozwa yo asarje za bongote eza makambo eta damite eza makambo lukuta tanga pe nazala kuna te na bandolo babongo bato mama olangi mena mona kate tango na koti na tikali komona te eske tango bengi nga pona nini na sambelite pona ebe eta daminayo mena ye pona ebi koza mwana nzambe seke bakoselaka mama likambo ponga na umeli na tikali koyoka makambo wana te balobi mama banga ateibi so lobi ava otale eta dami tale eta daminayo donc sonde novo ya yo moko. C'est ça.
Merci beaucoup. Tokomi na suka, tokomi na suka ya émission na biso. Maman na ebite, moi nze momo ya muke ya yote me, ya moyembi moko ka ya nkolo oyo osepelaka na emingi, oyo penza obakate, nzambe vraiment asalelaka ye pe, nzambe penza asalela ye na nzela na ye, nga pe na zwa tang mususu moi eloko bon na za nango besoin. Na ebite ezala ya mobali ezala ya mwasi pona poto kabwana mokona lelo. Bongolaka makambo yo yanga Yesu ya bongolaka makambo yo yanga Yesu ya bongolaka makambo yo yanga abongolaka makambo yo yanga soki bakangi yende afungolaka abongolaka makambo oyo yanga Yesu abongolaka makambo oyo yanga Yesu abongolaka makambo oyo yanga amen abongolaka makambo oyo yanga abongolaka ba situation difficile tout est bien qui finit bien merci beaucoup na bande ko nyoso vraiment bozo ki libaku ya kolanda émission oyo to komi na suka vraiment ya émission oyo to yamba ki mama Deborah oyo vraiment azali entre de l'Éternel oyo atie mongongo na epo na koyembela nzambe apesi corps âme esprit na ye epo na bala na nzambe bazala édifier bisika nyoso bozwami oyo akozala vraiment touché na message na poko na lelo to na moko na lelo oyo vraiment nzambe akosimba na ebike nzambe akosimba bato ebele na nzela na émission oyo mama Deborah azali awa azako luka disungi bino bato bambongo na bino vanna ba banque bino bato bozala mbongo yelo kwa kosala ezate mabele ya kolona ya ngoyo mabele ya kolona ya ngoyo mama Deborah Zaliawa asambela na CFM si bande konyo so CFM si botia mama Deborah maboko bande konyo so CAC mama Deborah bande konyo so ya mangembo église protestante musulman bisonyo so toza bato moko balubi ke mosapi moko sokola ke longité to avec tout ensemble to rokende liboso donc quant à moi je vous dis au revoir merci restez toujours branchés scotchés na ba chaîne Bino oyo bolingaka mingi bokozala jamais déçu baba inde tomona ni balasima.